Bandeko balande émission prise de conscience. Il y a papa na biso Oscar. La carte émission prise de conscience. Tout le ko développement comme belé et le monde papa Oscar. Na yango na kosenga papa Oscar et moi va se présenter. Merci mingi papa Bruce ndenge okanisi likambo monene oboye na kati ya communauté na biso pour ete tokoka kosakola makambo etali plus de émission à plus de conscience. Je vais me présenter. Ngai Oscar Tundashungu, nazali chercheur scientifique dans le domaine itali théologie protestante, dans le domaine de la religion comparée. Na sepeli mingi pour na émission oyo pour ete tokoka ko partager batala tozali nango connaissance tozali nango na domaine ya savoir. Merci papa. Bandeko ya balande émission prise de conscience de la solution de liboso. Tout ça l'émission prise de conscience pour l'année. Et ça est déjà pour l'année. Tout le monde qui est communauté na biso. C'est une communauté mo munene. Communauté mo munene. Mais communauté mo ya désordre. Ya makambo belé, ma fertilité. Communauté c'est déjà une famille. Na kati na famille zakana papa, zakana maman, zakana bandeko. Papa c'est le leader ya famille, maman c'est le conseillère. Mais na communauté na tout na leader té, tout na ba conseiller té, tout na ba sage té. Communauté ça ko vivre le quoi ba tout ordre. Ba fertilité, makambo zanga tina. Et yango tout ça qui est mission aux prise de conscience enfin que mutu na mutu ayeba eloko nini ko sa na kati na communauté pas communauté qui ne liboso. Na émission na biso tokota makambo ebele ya ndenge na ndenge. Mais na kolona eloko mwa muke boye. Na kati na communauté sengi tozala na leader na biso. Sengi tozala na ba sage et sengi tozala ba conseiller ya mboka. Na yango prise de conscience ezwaki biso moto vandi tokanisi ke pourquoi vous avez éparpillé. Conscience na biso biso ke to luka ndenge tokosongisa communauté na nzela. Na yango tokoluka tokostia président na biso mo ya communauté na cadre émission prise de conscience tokotia ba conseiller na biso moko ya communauté na kati émission prise de conscience tokotia ba sage parce que ça bande ko ebele bazana ba problème ndenge na ndenge mais baza ko se retrouver ti comme to bige communauté la famille na kati famille faut koluka ko sangana ko bongisa enfin que communauté qui ne liboso. Ceux qui ont un problème de l'immigration, benga biso, tous en battu beaucoup sur la mission prise de conscience. Ceux qui ont un conflit dans la famille, tous en bas sage, tous en bas maman, bas papa, bas kosunga na katina, bas kosunga yo, bas koya ceux qui ont l'ingiza en couliste, bas koya na denga en couliste, bas kosola na yo. Ceux qui ont l'ingio benga, conseil, na téléphone, tous kosola na yo. Tous en bas ndeko ben na katina communauté, bas na membre famille awate. Parce qu'on se retrouve dans un problème à marque na marque. Mais, pour nous, au moins, ndeko, aza congolais, allait na balabala. Tandis que les congolais basés bien mboka. Pourquoi? Parce que l'organisation moya congolais est zaliti. Quand tu as na obenga ki Zaka, association wana, Zaka, la charité, mais le zaliti, ba congolais to komi na balabala. To komi ba tout le monde basé en valeur, to komi ba ti, to komi ba ti valeur. Mais yango photo ka to zonga na nzela. Yango na to ko travailler na ba to ebele. Et le monde papa Oscar oya kosunga biso makasi na kati émission oyo bokomona yawa nous a tout mona kati émission na kati émission oyo to kosunga na makasi na yango to komeko so bien papa Oscar mukie parce qu'il pas na connaissance makambo ebele mais to ko sala poto sunga na communauté na biso papa Oscar na makanisi na to ko sala eloko ni poto kosunga na kati na communauté oyo ya biso na kati ya mboka oyo Angleterre ou bien déjà une famille. Merci papa Bruce. Mais je pense bien que concept ou bien le point de départ de l'émission Nabiso les allés basés dans le côté français prise de conscience. Prise de conscience, il y a l'ini. Conscience, il y a la vérité. Tant que moi, nazali kobotama, tant que j'ai la conscience, même si on a vu que
baimage oyo ndenge azobotama na ndenge miso na ezofungwama ezali kolakisa ntango moto azali kokata pema conscience ezali kolakisa yango moni ke conscience c'est la vérité. Alors na émission oyo naza kosepela nango mingi mpo ezali émission moko ememi makambo ebele ememi oyo tobengaka na lingala bomoto ndenge balobi na français l'humanisme. L'humanisme eyali bomoto bomoto ezali koenglobe vie mobimba bomoto babengi yango na lokoto ya français la culture. Au risque de me répéter, bali kobenga yango culture. Culture eyali eloko nini? Culture eyali koenglobe makambo nyonso etali domaine ya religion. Makambo nyonso etali domaine ya tradition. Makambo nyonso etali domaine ya science. Makambo nyonso etali domaine ya droit. Makambo nyonso etali domaine ya médecine. Et puis makambo oyo etali domaine ya art. Nakanisi na mokuse na kosuka wana eza ebele. Soki na meke kolimbola makambo etali culture nakanisi tokotanisa ntango. C'est pourquoi na émission na biso ya prise de conscience tokoloba mingi na makambo etali culture. Pamba te bandeko na biso ebele quand on parle ya makambo etali culture bakanisa kaka ke no culture eza kaka mpona kobalisa bana culture eza kaka makambo ya bokoko o culture eyali kaka makambo etali religion. Non, culture eza koenglobe makambo nyonso na okosite art. Science, ça fait partie de la culture. Art, ça fait partie de la culture. Musique, ça fait partie de la culture. Donc, culture, ndenge UNESCO, organisation ezali kokamba mayele ya éducation, organisation ezali kokamba mayele ya science na mokili, organisation ezali kokamba mayele ya art na mokili. Et puis sa définition que un peuple cultivé ezali peuple oyo ezali na culture. Na boye biso communauté congolaise na kati ya diaspora ndenge tovandi boye soki toza déraciné na culture oyo ya biso tosili kokufa. Yango monike lelo ezala biso bamikolo ezala bana na biso tokomi lokola te bato tozali na bitonga. Yango papa napesi yo merci mingi na mayele oyo ye nango po ete tokoka kotransmettre valeur ya connaissance na communauté congolaise. Tokoka kopesa na ressortissant congolais na ba ressortissant congolaise le talent, le savoir, la connaissance de balabana lopoto. Yango émission oyo vraiment papa na pesi yo lumière ndenge yo ye nango. Merci. Merci Papa Oscar. Tolandi Papa Oscar ndenge asi koloba pour na tin émission oyo to continuer to na publicité wa continuer pour l'émission na biso. Merci mingi ndeko Bruce pour na kopesa nga lisango pour na koyanola na makambo etali culture. Au risque de me répéter, ne balba en français. Culture eza koenglobe makambo ebele. Culture ezali racine lokola ya nzete. Omoni tango professeur Cheikh Anta Diop alobaki na makambo etali panafricanisme apesaki ndakisa oyo boyeke soki nzete oyo ezangi racine ezali nzete oyo ezali kokauka, c'est-à-dire ezali kokufa, ezali na bomoi te. Ali émission na biso ya prise de conscience ezali koconcerner congolais congolaise nyonso oyo avandi na kati ya diaspora. Quand on parle de la conscience, on parle de la vérité. Bosolo oyo ezali kokambama banda bakona biso babanda na ndenge biso tokomi lelo na moya lelo.
Cela veut dire banda ba ascendant ti na ba descendant. Biso bana makamba papa na baloba olinga te yango na bakande ekosalema. C'est pourquoi c'est très important pour koyeba tina ya culture. Yango professeur Cheikh Anta Diop azali moko ya moto mundo oyo na Sorbonne na tango wana asalaki défense na ye, même ceux qui ba travaux na ye ezaki reconnu na mboka mondele te, peu importe, mais makamba lobaki lelo basali kondima yango. Yango wana culture ezali ko englober ba domaine ebele. Mais na moi ya lelo ndenge tozana émission na biso nakanisi makambo biso tokopesa importance mingi na domaine de la culture, malgré que nous avons le domaine de la religion, nous avons le domaine de la tradition, nous avons le domaine scientifique, nous avons le domaine de juriste, médecin, artiste, kili. En tout cas, nous avons insisté mingi dans le domaine de l'éducation. Pambate, émission na biso elingami na divertissement, parce que tant que bavandi, il faut moins divertissement ezala. Tant que bazali ko solola, esengeli bayeba tina ya information pour que nous tous collaborer, nous allons pesa na communauté au babengi information, au babengi connaissance, au babengi savoir. Pour connaissance, savoir, ils allaient moi. Même quand on parle de la vie, c'est-à-dire bon moi, oui assez. Ceux qui bon moi, ils angi mayele, bon moi, ils angi mwinda, ils allaient moulili. C'est pourquoi chaque fois tant que na ba africain même surtout vandi na kata poto ne ngumba munene kola mboka poto boye bazolo bana biso boza ba civilisation ya nini, civilisation ya culture. Est-ce que biso bokanisi ke ne biso to vandi na kata ya Londres wa boye culture na biso e banda mokolo oyo na 1885 na Berlin tango sikoyo ba mindele bazali ko décider na yokabola Congo tango Stalin akena mabele na biso eza oyo te kala mingi te awa totalaki na émission moko ekote koleka na France, ministre ya défense ya France abukaki lokuta tango alobi ke oh non, France ezali le pays le plus civilisé na mokili parce que tozali na progrès scientifique ndeko na ngai eza oyo te. Culture eza progrès scientifique, malgré que progrès scientifique ezali moko ya makambo oyo ezali kokamba culture. Mais progrès scientifique oyo ezangi religion, oyo ezangi tradition, oyo ezangi science. Imagine toi combien bato baza koboma awa na poto rien que na mbeli yo koloba nga o naza civilisé. Non, c'est pourquoi ezali très important ndenge tovandi boye bandeko na ngai ba téléspectateurs na ba téléspectatrices ndenge bozolanda biso, c'est très important pour être comprendre tina ya émission oyo ebengami prise de conscience. Ndenge nalobaki na ebandeli conscience eyali vérité. Ndenge tovandi na communauté na biso toali na bapasteur, ndenge tovandi na communauté na biso toali na traditionnaliste, c'est-à-dire bato babi bokoko tant mosusu ndeko na nga azali moluba alinga bala mokongo sikoyo kosala nini. Bato bayebi tradition bayebi ke ah mwana mwasi na age oyo ekosalema boye ekosalema boye. Mokolo mosusu nazalaki na ndeko na ngai moko na escort na 15 hectares epe nazali komona na Boro Royal. Mwana na ya mwasi aza espagnol oyo mwana oyo ya biso congolaise. Papa abengi mwana na ye na ngambo ya metro ya escort alinga sola na mwana na ye abengi na lingala mwana na ye abandi koyima bi oh papa mpongo na ozopesa nga soni boye na miso ya mindele nga nazalaki wana nazali kotala talaka sikoyo mamo azalaki pembeni azalaki Spanish ndenge balobaka na anglais, c'est-à-dire na français espagnol abengi mwana oyo ya ye na ki espagnol mwana na ye ayanoli ye na ki espagnol mais atrei koyimayima te. Mwana oyo ya biso alobaka lingala
pembeni ya mwana azali koloba espagnol alobi na papa na alobi papa opesenga soni na miso ya mondele. Non, eza aliénation mentale. Siko papa Oscar mpona yango eza faute ya parent to eza faute ya mwana? Ezali kozanga koyeba. Mais sikoyo atake parent esengeli na parent éduquer mwana ndenge nini? Esengeli papa ndenge toza koyana na sikoyo boye ayebisa mwana tina ya culture, tina ya tradition na biso, tina ya religion na biso, tina ya science na biso. Pamba te bakongole ebele balia oyoka oyo azali nganga nzambe, oyoka oyo ayali médecin, oyoka oyo ayali juriste, oyoka oyo ayali artiste, oyoka oyo ayali scientifique. Bato oyo boye baza qualifié ya côté ya banu ya biso parce que tokoki kosakola culture te soki toyebi bokoko te, soki toyebi ba oyo balekaki liboso na biso na mokili, oyo bayaki liboso na mokili. Nde balobaka en français que l'aîné n'a pas tort, c'est l'aîné qui dicte ce que les enfants vont venir demain. C'est pourquoi papa pendant que la réponse na yo et puis dès que bande na biso ba kotala biso mokili mo baboyi la chaîne ya papa boni et sengeli ba parents ba na part de responsabilité na makambo etali domaine de la culture parce que les anciens baloba boyi tango to botami tina âge à 20 ans biso ba parents toza na responsabilité ya ko transmettre bana makambo oyo boye toyebi. Kaka makambo wana nde bana na biso bakolata yango, yango nde bakoka kosalela. Pamba te tovandi papa s'il vous plaît kokata ngai te lisolo ezali elenge yango tobelaka koloba ndenge tovandi na mboka oyo boye tovandi na mboka moko eza na oyo babengaka na lokoto ya français multiculturel. Elingi koloba bareligion eza ndenge na ndenge, bamédecine eza ndenge na ndenge, art eza ndenge ya ndenge. Donc jusqu'à tel point que au moins ntango mosusu epo na biso ezalaka mosusu o abeli boye o bapesa ye kongo bololo, mais ntango mosusu o bapesa ye ti na moto apesi kongo bololo na moto apesi ti. Ça fait partie ya culture. Soki okei na bakongo opesi bokongo mbote omona ache liboko babi bakwafe biso batetela soki okutana motetela po opesi mbote omona asembi liboko boye abi boye eza kola community. Bandeko na biso ba Nigeria awa soki obengi yo mona asali boye na moto asali boye na moto asali boye na moto asali boye nyonso tout ça fait partie ya culture. Papa biso attaque ba parents toujours ba culture tozomona bana na biso mingi bazali kopeba na mboka oyo surtout biso toza ba francophone. Omona papa aza na problème moi s'exprimer bien en anglais ate tozomona ba devoir ya bana aza incapable ya kosala devoir papa ayebi ndenge na koédike mwana ti mais avec expérience oyo nga naza nango mingi epai na yo papa nayebi ke otangisi bana oyo sisi ba université na mboka oyo pe ensuite bana oyo bazali bana ya basi bavandaka na acne toyebi eza quartier moko ya bavoyou soit des quartier bavoyou bayebi ke quartier acne eza quartier mabe mais yo en tant que parent okolisi bana obokoli bana kati acne ya basi basisi ba université moko tosisi na Oxford wana moko olobela yango tonobi ndenge mpona komisa yo te mais tolingi tozwa mayele ma même expérience quand même na oyo osala mpona ntina na famille na yo mais tozomona bana mingi ozotanga baklasse te bakimi mais nayebi te soki yo d'après yo vous allez vraiment doué na badomaine nyonso tout yango na bana batangaka bien yango na bana bakenda baavancer na métine na bango en tant que parent toyeba toujours na culture ce qui concerne notre culture. Papa en tant que papa na mboka oyo eloko nini kosala mpona éducation ya bana na ye wabenga papa eloko nini kosala mpona éducation ya bana na ye po ete bana bakoma mpe bato ndenge biso tozwaki mayele epai bapapa na biso na kisasa mayele wana totransmettre mpe papa na biso mais tokomi na problème ya culture no tozoloba awa
Anglais baza na culture na bango. Biso pe to na culture na biso. Ce que tu mixer culture on a ndenge nini. Et ensuite pour bana va se retrouver, biso ba parents peut se retrouver. Quand tout le monde a toujours en facilité, il y a côté à moi les expliquer moi les mathématiques na lingala mais que ce soit en français mais on en a pépé parce que pourquoi? Le problème à l'acquis parce qu'il y a bilingue. Est-ce que avant ou éduquer moi na bien na boka il fallait toujours anglais tout pour ça le on est comme ça là il permettre yo papa en tant que parent en tant que chercheur et là on est yo comme ça là puis conseil nous représentant pas tout le monde qui on a tant mis dans quatre émissions aux prises de conscience parce que tant de mon cours c'est pour développer parce que j'ai belé mais les autres développer tout qui na mon cours on a j'ai l'école na to compte pendant mon zinda makambuti papa Oscar na kosenga na yo ceux qui kokolo ba mukia ce qui concerne l'éducation à bana papa na bazali ko bombana bana biso mona après mwana bana mboka oyo avandi bya botami awa na âge ya 16 ans avant kumba poussette bana baki ni misala te eloko ndo kosala logiste en tant que parent pour le seul kambwana avant qu'il to kota na mozindo pende émission surtout makambo ze belé mais ce qui koko survoler mukie ndeko Bruce na personne merci mingi pour na question oyo mais nakomekitisa nalobi boye po nazali liboso ya chaîne ya télévision ya ndeko Boni yali chaîne ezali kokamba mokili mobimba nalingi te nadonda na orgueil mpona kolakisa ete ta mosusu bana oyo ya ngai nde baleki bana nyonso ya mokili mobimba na mayele mais nakoyebi biso eloko moko nde tolobaki na ebandeli awa ke science ezali kosala partie ya culture nzoka nde science mpe etali mpe éducation alors ndeko na biso Fred ozaki le plus grand psychanalyste oyo ayebani mokili ngati le tozali kotanga ye atunaki alakisaki biso eloko oyo boyeke mwana oyo abotami malamu de 0 à 7 ans ifo ayeba koloba ifo ayeba kokoma eza koyeba na biso mwana oyo boye il faut azala déjà na école primaire bon soki tobakisi ndeko Bruce lokolo ovandi ya boye liboso ya mokili mobimba bakotala biso mwana oyo asali 7 ans soki obakisi 7 ans aza na mbola boni 14 Fred alobaki eloko oyo mwana oyo aza na 14 ans soki akoli malamu soki malade eleye te soki bopauvreté eleye te po bopauvreté esalaka ke moyen mwana akenda l'école eza te moyen mwana atanga lokola baninga mosusu eyali te alors soki mwana oyo aza na 14 ans abotami malamu soki azali mwana mwasi ifo amona baregle na ye soki azali mwana mobali ifo amona mandefu c'est-à-dire akomi mobali akoki kobota ça fait 14 ans bon soki tobakisi lisusu chiffre 7 ndeko Bruce na kotuna ndenge tovandi boye mokili mobimba kotala biso pense que c'est comme 21 ans chiffre 14 plus 7 esali 21 ans donc mwana oyo alandi classe malamu mwana oyo bapara balandi ye malamu en tout cas soki akomi na 21 ans il faut asilisa graduat c'est-à-dire na université asilisi oyo tobengaka biso na Congo ke graduat na ye asilisi yango akomi gradué soki azalaki ni peine to akosala domaine na histoire babi akomi gradué na histoire soki mpe aza na médecine bakoloba o asilisi 3e candidature na médecine 21 ans ezali âge oyo mwana akoki lisusu kodépendre na baparent te po pendant 20 ans yo papa yo mama soki ozalaki ma parent ya solo olandi mwana no malamu soki mwana asilisi université na âge oyo eke azangi mosolo te abeli te papa na mama boza ba irresponsable soki tozwi lisusu na âge oyo ya 21 ans obeti lisusu 7 ans esala boni 28 ans esala 28 ans ezali âge oyo bamédecin toza na bamédecin congolais bazali mieux placé que moi moto dans chercheur scientifique bayebi ke na âge ya 28 ans croissance ya mwana esili soki ozalaki molai ya 1 m 60 ozala kaka 1 m 60
kilo na ye komata mais molai na yo ekomata lisusu te ndenge bazwaka biso misapi ndenge mpe bazwaka oyo babengaka l'empreinte vocale mongongo na yo ekochange lisusu te na 28 ans. Alors soki obakisi lisusu 7 ans na 28 ezala boni 35 donc na 35 ans ezali ke moto asa avandisi likambo ndenge bakongolais balobaka ke masolo evandi. Donc soki omoni moto akomi na âge ya 35 ans et que asa responsable déjà asa komi motu akoki même kozala président de la République il y a un pays donné akoki kozala ba responsabilité ya minene. C'est pourquoi éducation eyali responsabilité ya biso baparents de 0 na âge ya 20 ans. Donc biso ataki baparents il faut la responsabilité à partir de 0 tina âge ya 20 ans. Tina âge ya 20 ans. Alors papa otuninga question malamu mpona kotuna ngai ete papa ndenge ozali boye parce que nazoloba makambo oyo mpona kosakola bana na ngai te mais pamba te expérience na oyo ya vie yango wana tozwa ba quand même opesa biso mpe mwa chance mpe tozwa oparle biso sur expérience na yo parce que biso mpe tokolanda yango apart expérience na tokozwa mpe tokosala ndenge tokolisa mpe bana biso selo d'après expérience na yo yango na lelo papa mabi nazali congolais ndenge nazali aboye naza tellement fois comprendre et puis langage na ngai ya expression facile c'est le français. Ça me fait plusieurs années dans l'Angleterre awa mais en tout cas naza na maîtrise ya langue anglaise te ndenge nalobaka lopoto na ndenge nakomaka yango mais ce n'est pas le fait que yo papa oyebi koloba te to oyebi kokoma te nde ekosala sikoyo ke olanda mwana no malamu te parce que na mboka tovandi soki tozongeli sikoyo domaine ya culture na société toali na mboka ya bwanya. Alors je me rappelle bien donc pas ça témoignage moi moke na bano yanga parce que wana liboso na botie na Angleterre awate moi na mibale na botie na Angleterre awate moi na misato na botie na Angleterre awate c'est la dernière année aye kobotama na Angleterre mais l'aîné aza anesthésiste na moya lelo yozaki témoin na l'université scientifique ya Southampton ezali meilleure université ya science na Angleterre après Cambridge. Cambridge eza liboso oyo elandi eza Southampton. Mais moninga moko ayebisaka ngai abi ndeko ndenge bana na baza bunzenga boye mpe bauti na Congo bokosimba bapusete. Mais bana nga basimbi bapusete mpo na nini? C'est le secret que j'aimerais bien partager avec la communauté. Oloba anglais te ndeko na ngai tango mwana azokende na classe na ye eloko ya liboso c'est la bibliothèque. Eloko ya mibale ezali oyo babengi livre bapare ebele awa na poto akolinga na salon na ye asombeli mwana na ye litando ntango yo osombeli mwana na litando na kati ya ndako mwana akozala na temps ya kokende na bibliothèque te akozala na temps ya kotanga livre te et surtout ke tokomi na monde ya internet. Bibliothèque ezali kosunga bana mingi parce que bana bazali na poto ntango bazonga na ndako bakende na l'école baliaka kuna basalaka mambo nyonso kuna. Alors le secret c'est quoi? Ntango mwana alongwe l'école eloko liboso yo papa okosala to yo mama okosala même soki oza single mother eloko liboso okosala mema mwana na bibliothèque. Na bibliothèque nzoka nde okokutana na bato ya mayele oyo bazali kolanda bana na badevoir na bango. Mwana akoki kosala devoir na ndako te parce que ndako eza déjà univers mosusu. Mwana esengeli asala devoir na ye na kati ya bibliothèque. Donc na kati maloba te. Donc na kati ya bibliothèque kuna ezalaka na bato basungaka bana mpona badevoir. Bien sûr. Gouvernement oyo toyali nango na mboka ya Angleterre awa gouvernement afutaka mbongo na bato bazali kola neti bachicha nde bino kolobaka na anglais bamilakisi oyo batangisaka kaka bana na kati ya bibliothèque. Ntango bana bazokota na bibliothèque baza na espace na bango oyo basali kaka mpona homework c'est-à-dire kosala devoir.
yeba papa bozwi oyo ya classe awa na poto eza kwa na Afrique te biso na Afrique tozali kolanda eloko moko osali interrogation na yo soki opase na interrogation na yo esili ozwi na poto eza oyo boye te eloko ya liboso ya contact eza présence ya mwana na kati ya chiki nde toloba na lingala na biso ya bayangi ntango mwana aza toujours présent na l'école en tout cas bazokonte ye ntango mwana azosala badevoir na ye en jour bazokonte ye ntango bakopesa tobengaka sikoyo na ndenge ya basystème na biso école ya système belge ya kala na Congo interrogation bon des fois akozwa ndenge interrogation te mais badevoir na ye asala bien baprésence na ye epasa kitoko bakonte ye malamu mais ntango akoya na bibliothèque l'avantage c'est quoi mwana bakolandela ye na mutu oyo aza spécialisé par exemple na domaine ya mathématique oyo aza spécialisé par exemple na domaine ya histoire soki mpe barrière ya langue akutana chicha oyo azali spécialisé na domaine ya langue akotransmettre connaissance na ye akosalela mwana devoir na ye oyo ezali koengage yo te papa to mama ota mosusu yo papa ozali na nzela ya mosala to mama mpe azali na nzela ya mosala ya ndako siko moyen mama alandela mwana ezali te tolaka kaka na mwa 2 heures mokele koloba o mwana na mwaki na ntongo akende so babiblioteke wana eya mpasi malamu azonga na ndako papa banda avandelaki télévision banda avandelaki motuka na ye abimi libanda bacourse na ye ntango mosusu mpe akei na nganda aza komela mwa moko na ye azokipe mwana te ntango mwana akoya na ndako apres biblioteke pesa mwana espace tika mwana sikoyo alakisa tala na ye yango tolakisaki bien awa ke na domaine ya culture papa miziki mpe ya na kati okomona mwana moko aza na talent ya kobeta synthétiseur awuti bibliothèque asali badevoir na ye ntango ye na ndako pesa ye ata basement soki oza na mwa espace ata kotia makelele ayekola eloko wana ekohandicapé betude na ye te parce que mwana aza en jour elingi koloba nini devoir na asa asalaki papa classe ya ntongo asa akotaki ntango mwana ye sikoyo tala na ye oyo wana akodevelope yango tala wana ekopekisa ye te ke soki akozala médecin to akozala chauffeur ya bus to akozala électricien to akozala plombier ekopekisa ye te ke adevelope tala na ye yango omoni awa na poto omona un médecin mais ntango mosusu apesaka bana akozala un médecin mais apesaka makambo mosusu papa ezali kodondwa te na kolakisa yo eloko moko na mwana nga oyo abotami awa na Londres nga nalakisi ye anglais te namemaka ye toujours na bibliothèque mais na ekolo ya bango bamonaki ke mwana oyo ya ngai abotamaki lichombe na kolakisa yo eloko moko oyo ekosalaka communauté bakoka kolakisa exemple oyo Mary Jo ndenge nabengaka ye Marie José Ambache po toyali batetela mwana oyo alongoli Kongo na soni po tala ebele ya médaille papa lakisa eleke ebele omoni bamédaille mwana oyo abotamaki lichombe ngai nalakisi ekokima te mais bibliothèque balivre école elakisi ke mwana oyo aza na tala ya kokima mbango donc aza sportive ndenge akendaka sport na ye epekisi ye te ke akende na l'école na ye alobaka na nga papa ngai nalingi kozala accoucheuse médoise nde bobengaka na anglais nabi mama okosala mosala wana mais kenda na sport papa nalakisi bamédaille oboye toza na bamédaille ya bronze awa mwana azali na droit ya kodevelope batala na ye en dehors ya école yango esaleki mwana na ngai ya mibale à quelle école après bibliothèque on s'est retrouvé wapi yo moko ozalaki témoin na université ya Oxford na minute oyo nazoloba Joyce azali na université ya Yale epai Bobama batangi epai ba George Bush batangi et puis en tant que congolaise auta na Kinshasa
aïe, mais à se retrouver na yal et puis na minute on a zoloba pendant le pomme ya école Joyce Aza professeur assistante na université ya yal mais dans la crise anglais dans la crise ndenge ya kosala nini boye te mais makambo nyonso euti pamba te je l'avoue que je l'ai assisté dans nzela ya kokele bibliothèque na nzela ya kosala ba devoir na ye ata et soki mwana azongi na ndako papa nalingelaka na cinéma bon opesi nzela akei na cinéma matinée parce que aza nanu mineur donc nous les parents toza na devoir ya kokamba bana na domaine ya éducation de 0 à 20 ans. Donc papa soki na kati yo te papa ndenge aussi kolobeli biso awa donc biso parce que biso toza bandenge na lobaki liboso toza bafrancophone donc malgré toza bafrancophone donc anglais toyebi yango bien te malgré atoyebi anglais te mais okoki koédike mwana o malamu mpe akomi moto donc eyei koloba ndenge wana papa. Bien sûr papa pamba te tozali koloba makambo ya culture racine otouti nango papa nakosepela moke nakoka kolimola yango na lokoto ya lifalase nde balobaka boyeke l'intelligence elingi koloba mayele te mais moto nyonso tu intelligence ezali mayele te intelligence ezali compréhension ya likambo mais mayele ezali kolingi koloba oza doué mwana nyonso tu azalaka doué na likambo songolo papa tokati maloba ata pe mama moke to pe mama moke to pe mama moke papa Oscar toyebi te so bameso na confusion to eloko nde akosala biso alobi intelligence ezali mayele te papa Oscar ozo meso na confusion to na nini koexplike biso yango elakisi nini geste. Papa soki balobi na yo ke ozali intelligent c'est-à-dire ozali na bososoli motu nyonso tu eza na bato mosusu baza na bato ya koyoka eza na bato mosusu bazalaka na kokola na bato ya koyoka te. Quand on parle ya mayele na français bazali koloba oza doué papa Bruce ali doué na mosala na ye ya kozwa baimage papa Oscar azali doué na mosala na ye ya kosala barecherche scientifique ndeko songolo azali doué na mosala na ye ya koyeba banzembo donc intelligence na kozala doué ezali likambo oyo nzambe apesaka na moto nyonso tu mais esengeli koyeba ndenge nini yo okoka kodevelope yango tolobi ke biso baparent toza na responsabilité oyo ya kolanda bana na biso ntango babotami ntango bazokola soki mwana abeli maladi ya motu te aza handicapé na likambo moko te en tout cas mwana oyo abengami intelligent mwana oyo azali doué esengeli kaka kolanda ye okomona sikoyo ke akokoka kokokisa makoki nyonso oyo esengeli ali oyo te papa. Papa Oscar soki na kati maloba te donc olobi intelligence ezali te kozala mayele donc d'après compréhension na ngai elingi koloba ye ke motu nyonso aza na compréhension na ye tant que motu aza na compréhension na ye c'est que azali mayele ya solo azali mayele et puis akoki kodévelopper compréhension na ye ekomema ye ke azala doué na domaine moko boye okoki kozala oyokaka malamu te mato ekufa nde toza komona awa na poto ozali handicapé disebo po ngai esalaka papa ngalobaka français en tout cas na lopoto okosala mais na anglais oyo ya bino tamso osanga chobo mais omoni te ke esalaka nga handicap moko te oyo nakoki te nakendaki mpa baspécialiste oyo bayebi anglais bakamba basala mosala na bango moto aza kokamba makambo oyo na anglais aza doué na anglais donc mwana akoki kozala handicapé soit na makolo soit na matoi nzambe apesa biso 5 sens koyoka komona na miso koloba kogute na kosimba ntango mosusu kosimba na yo ebeba me nzambe akosalaka adevelope miso na yo ntango mosusu komona na yo ezaleza ya kokufa me nzambe akopesa yo koyoka ekozala develope yango tomoni awa na poto ke oyo wana ekoki kozala handicap te koloba o mwana na ngai place boye po ayokaka te o soni baninga na ya kotambola te non parce que nzoto
ndenge ba religieux balobaka nzoto pe kozala faible mais molimo oyo nzambe akela ezali image ya nzambe ye moko mpona bato bandimela nzambe. Alors biso baparents, je le répète, au risque de me répéter plusieurs fois, tozali na responsabilité de 0 à 20 ans ya kolanda bana ya biso. Même soki mwana tolobi o aza na retard, komona retard oyo wana te. Pourtant soki otali yango boye okomona yango te. Montre oyo wana alati eza convention o 12 heures o 13 heures omona te awa o hiver bachange bégoui à montre. Au été bachange bégoui à montre. Ok, c'est la même chose, c'est la même réalité. Alors on a koloba ete éducation papa ezali responsabilité ya biso baparents. Yo ozali papa ozali mwana na ndako, mwana okende na l'école na ntongo ake na classe kuna boye papa azongi mwana aza na livre ya kotanga te, mwana kozonga na ndako mama avandaki kotala maboke na ye, mwana ntango mosusu aza na don ya koyemba moyen développé koyemba na ye ezali te, mama azotala maboke na ye. Or ya linga tala émission na ye ya ba X factor wana amona ndenge bandenge baza kodéveloppé koyemba mama apesi temps te, papa banda akendeki na nganda ye aza na temps te. Papa mosusu bavandi na ndako chaque fois soki mwana azokende na l'école kaka mwasi na ye nde azali kokende kotika bana na l'école, papa abimaka te banda avandelaki internet. Yango yo Michel osali 40 minutes na nzela ozwi bana te, mais ye moko aza wana de premier au 30 na koloka bana te. Le bokoyoka o mwana wana achie mbeli achie moto mbeli, o mwana wana asali boye, o mwana wana asali boye, o mwana wana komi delinquant, eza faute ya mwana te. Donc la culture eza kopesa pe bana nzela parce que la jeunesse fait partie de la culture. Bomoto eza nini? Tant tolobaka bomoto o pesa nga respect ça pesa nzoto no limemia mais ibani na bakoko ancêtre songolo a été respecté tina bakoko na ye pe baza respecté parce que makambo oyo apesa na bana oyo abota bana wana ba transmettre pe na bana na bango et ça fait le chemin. Alors tokata chaîne oyo te Papa Oscar na kati maloba te tu as toujours na cadre l'émission sur prise de conscience tika tolakisa moke bandeko na biso babalaki tuna na émission oyo ezali tozala intégré culture na biso epesa biso bomoto kati ya différence choc de culture ya bato mosusu po ete baracine na biso epesa bambuma na yango. Merci baracine na biso epesa bambuma na yango. Merci beaucoup Papa Oscar ndenge vraiment osungi biso na kati na émission oyo bandeko toyani Papa Oscar malamu mais eloko na loba mingi awa nalobi nini papa ata oyebi anglais te mais okoki koedike mwana na yo, okoedike mwana na yo anglais kozala handicap mpo na yo te, mais Papa Oscar alobi biso baparent tosala effort. Mama conseil na kopesa yo ntango ozwi mwana kilasi komema ye mbala moko na ndako te, tosala effort zwa mwana mema ye na bibliothèque. Ebandeli eza facile te, ebandeli ezala toujours difficile, mais ntango mwana akosadaapte amesani na yango akomosala yango ye moko. Parfois parent ozonga na ndako mwana komoforce boke na bibliothèque. Donc biso mingi toyebaka te ke na bibliothèque kuna ezala bato basungaka bana na ba homework toyebaka yango te. Papa Oscar en tout cas merci nzambe apambola yo mpona oyo biso sikoyo koloba awa en tout cas nzambe apambola makasi Papa Oscar tomona na prochaine émission.